tous les fans de Papa Hervé, je vous salue. Je vous salue. Bonjour, bonsoir, ça dépend à Herbe Rolanda, Bissona, Natacha Gol officiel. Ma patronne, Natacha Gol officiel. Natacha Gol officiel. Déjà, tu veux remercier les abonnés de Bissonioso. Oh, bazala qui wana pour s'abonner na kati ya chaîne Natacha Gol officiel. En tout cas, ngai baleine de la presse, moko ya basali ya Natacha Gol officiel. Na yeko pesa bino kaka un grand merci pour la confiance na bino na chaîne. Déjà on pesa un grand merci les sous à notre sponsor officiel Claude Lukebakwe, l'homme de jugement par défaut mobile et Sambiselo. Baleine de la presse ayeko na bino nini. Botu na baleine de la presse nini. En mode confinement baleine de la presse abi na koleka pona loba na koleka pona pesa information na Natacha Gola officiel. Natacha Gola maman na Rodjema balingi balanda Papa Hervé bango pe babeta acoustique les 16 bakobeta acoustique les 16 ibu akobeta acoustique wana ibu akobeta ezali na beat moko pour déstabiliser homme acoustique ya Ferregola. Mais je vous informe que Ferregola force ko azanango lelo mutu moko te koya wana po atia homme acoustique na libenda atiango libaya mutu moko te kokoka ngo. Natacha Gola ba information photo pesaka ba melomane na biso ya ngoyo tant Ferregola zolala te bango baza wana pona ko calculer Ferregola na makambo nyonso Ferregola zosala yango wana batutu ya poto balobaki na bemission na biso awa déjà confirmé si le robet la biso nini le temps où batozali kozela po babeta homme acoustique eleki déjà batozali na batam pasi batu ba perdaki ba être cher na bango bobeta homme acoustique te. Mais Ferregola attaque idole ya makambu attaque bouliste abulaki na tango ya pasi ba famille bazo kolela nini oyo ngai na koyi kosala pona ba melomane ya belle mélodie pona ba fanatique na ngai nyonso. Ferregola baskize ngai ya remixer banzembo na yeko ya yemba acha ba drum acha ba mbunda acha ba synthé mais tout abeteli biso ngaka na guitare ya pamba na mungongo na mélancolique. Ferregola zali leader mo na benga leader mo incontestable. Ferregola zali leader mo enviara na yeba tuté mais batunde ba enviara ye na yebisaka bino eloko moko boye makita oyo nyonso basalela Ferregola soki Ferregola azaki esprit faible mais Ferregola déjà kufa tobosana mpe kombo ya Ferregola bandeko na ngai bokosama te bafanatique ya Ferregola tozala éveillé to consommer homme acoustique comme d'habitude mutu moko te kota wana mpona na mbriema to distraction kodistraire bino bafanatique tolobaki déjà biso tokosan charge lisusu te na banyangala kate oyo nyonso bayaka na presse mpona kofinga Papa Hervé mpona koloba mabe ya orchestre na biso tolingaka mingi tokobanda kosokipe kaka na ibu aza complexé ibu aza mutu asima oyo bino boyebi kutu nga na koloba te kisima na ye. Mais Ferregola c'est un homme, Ferregola c'est un parent qui se respecte arespectaka mpe biso bafanatique. Merci Papa Hervé po yokaka biso bafanatique na yo nga nalobaka merci Papa Hervé po yokaka bafanatique na ye. Papa Hervé ezitaka te par rapport ya demande ya bafanatique na ye batutu bazotala nga bayebi ke bafanatique tout dans le monde entier balelaki Papa Hervé faut salela biso ba vidéo obakela biso na Instagram Papa Hervé komosala onsko kento wana ematisi bango niveau kento wana ndeko moluka basala mamolokola Papa Hervé. Mais on vous calcule pas biso la fanatique to calculer binoté 400% Ferregola fan tous allons toujours mobiliser derrière Papa Hervé to sensibiliser ba chaîne nyonso le Papa Hervé bazala éveillé. Pourquoi na lobe éveillé balingi ba ndosala ba kabal moko ya mabe na lobe ngo boy yoka programme oyo ndeko oyo na Grèce kombo Gloire Olengo olinga basala naza ko éveillé bino mutu za na Grèce ici na pesa information Gloria azolinga akoma na France pa funda Papa Hervé comme que Papa Hervé viola ya bebisa vie na ye boyo kalikambo na lobi boyi tala côté bon nga ba salir grand homme ya musique congolaise Gloria Olengo ya se Ferregola ko bimana yo mosi kele boyi mosi on a évité soki ba sanza yo pa ya nguma to ba sanza yo pa ya nani ese Papa Hervé ko bimana yo nazana audio pour le respect artiste na boyi ko cha audio wana tala
eloko baza kolinga basala banchel mswahili basala baofio nani azala so na France boye babundaka na Karim Mokonzi basala oyo ya Canada wana azala mabele society boye na bosa likombo na ye baza kolinga bulo Gloria oyebika soko komi na poto ndenge okangamaka ke papa Hervé abima na yo alongolisa osemi okolobaki na bafanatike nyonso papa Hervé to ofunda na justice ke faire gola bebisa vi na yo bandeko na ngai botiaka mona mituna bino te ke faire gola bima na Gloria Langi eza basentiment na ye oyo alingaka bato amona ke ye paza mwasi abima na bagrande star faire gola no de nature na kobima na basi ya elokaka ba Gloria Langi wana te mwasi kele balendela posi kuna kalikilaka ye te na kikelene ye wana na kalikilaka ye te na kikelene wana tala kutu mwasi lokola Natasha Gola officiel mwasi moko boye du mwasi moko ki se respecte akendaka kayu na ye azonga asala émission na ye tie na internet bakabane na bino nyonso bozomonte mama Mira déjà révélé ngongo abisinga balende la poste kopesa information oyo na bafanatike nyonso ya papa Hervé na bamoure nyonso ya Belle Mélodie bazolinga baboule yo fo annonçango mpo ozali la voix du peuple maloba na oyo elobaka ekendaka nango na mopepe te ekotaka na mitu ya bafanatike bayebango ere yango nalobi ke bokota na bachaîne na bango nyonso basalaka bémission nango banda kosignale baimage botiaka bajeme pas botiaka bacommentaire ya mabe c'est important mais bosabone te nalobi boye botiaka bacommentaire ya mabe botiaka bajeme pas bosignale baimage mais bosabone te mpo na ofir a mesure nalobaka yango soki tozotikaka bango bazokaka temps bavideo na bango ekotaka tozobotisa kaka makambo bango balobaka topesa yango alokumu topesa yango valeur biso tokozala wana te topesa maloba na bango valeur biso tozala wana mpo tocontre maloba na bango vis-à-vis ya buto biso toportaka choix bino boyebi ke 4G ezali lisu ya mokonzi 4G totalaka bato nyonso oyo basalaka mavwanga na kati ya internet oyo bavandela kombo ya Faire Gola oyo balingaka baconfine Faire Gola pendant longtemps je dis bien pendant longtemps bavanda mpo baconfine Faire Gola mais Faire Gola nalobaka ngo Ahmed fois Faire Gola ne serait jamais confiné akozalaka confiné te mpo na bacalcule na bino wana bozalaki na bula kobeta acoustique te Faire Gola beta acoustique na RFI Faire Gola beta acoustique na Olivier Chimanga meilleur acoustique ya kosakana te bino bobeta ba acoustique ni sise zo bima bino na niveau moko ya kosakana te mais Faire Gola quand même a pensé na ba famille baza ba démuni mbongo nyonso kokota na acoustique wana kokende kopesa bato na ye botuna bango bambongo bopesaki ya barécolte basombelango biloko nyonso ebele batiango na poche ebele bazoluka ndenge nini ya kosomba bituka mais mituka mpe basombaka eza nango babituka boccasion biso toyebi moto asombaka mituka matricule 00 ezali nango kilométrage 00 baeskize ngai ezali Faire Gola papa Hervé mpo ya lela mutuka alela bandako ya bien un leader qui se respecte pas un leader aza na adresse te ozalaka wana ka mpona kocalcule Faire Gola merci Faire Gola mpo Faire Gola kipaka mpena babiloko wana te eza biso bafanatike nde tozalaka mécontent vis-à-vis ya bacomportement na bango oyo basalaka vis-à-vis ya balider wana oyo batindaka bajournaliste oyo ya mike ya presse en ligne mpo balobelaka papa Hervé mabe mpo bakritikaka orchestre na biso GC papa Hervé azalaka na motema ya kokanga te papa Hervé aza na motema ya kofula mutu nyonso wana motema ya kopesa mutu nyonso makambo ndenge apesi Tantine Kukabu Natasha Gola officiel makambo apesi 4G News Television makambo yango wana balende la presse alobaki nakozanga koleka te na Natasha Gola officiel mpona pesa bino information wana makita na bino nyonso kozosala mpona Faire Gola eza zero Faire Gola kokweya jamais na bakabane na bino wana Faire Gola aza Faire Gola kotikala Faire Gola avec l'appui ya bafanatike bino nde bokotikala zero yo mpe kokloya na informe okota mpe poto te yo Gloria Langi okotaka poto te oboma mwana no ya kishasa kuna mpo na oboma mwana ofina mwana na kingo ntango abotami mpo na ofina mwana kingo yo Gloria okeka fina mwana kingo mpo na ofina mwana kingo ken pelana yana liboma vrai liboma aliya biloko na fumu nani ebita jeune muswahili atelema na vitrine mabele goma poso nani ayebi yango te se na ye poso nani ayebi yango te biso tutu oyebi makambo na ye mais tolinga oloba ngo te mpo toaka focalize kaka na album akusi toaka focalize na album urbaine na biso na album rumba mais tellement bango baolinga tokipe bango tobai tokokipe bango na moto nsima na bango wana kie Fally Ipupa na lobi beke Fally Ipupa oyo atindaka bango mpo balobelaka Faire Gola mabe oyo atindaka bango mpo bamanke respect na Faire Gola Faire Gola c'est un père de famille Faire Gola wana mwasi na ndako mwasi kitoko ki se respect bokeba na bino na bakampagne na bino na bosala na bi bokeba na bino balela kebisi bino yango bafanatike bozala evele ntango biso na presse toyaka toza eveye bino mpe bozala eveye na
ba commentaire na ba j'aime na bino ko chaka na ba émission pour permettre à ba monter ba bloquer ba vidéo na biso ba funda biso na YouTube ou YouTube ba bloquer ba chaîne na biso. C'est ça mon information ba la répondre à ça na kanda siko maman mira mafuta depuis Bundes maman Orti depuis Bundes na tshako la leki sa vidéo na mai ko pour ba mona ke ba le ko sena kanda ko sakana te pour na ba zoba o ba olinga ba confiner faire rigola. Venanga Shérif Kachiko, champion Dougala, la sœur Rebecca depuis Deguenam, Claude Loukebako, l'homme de jugement par défaut. Baleine de la poste un peu cette information. Il y a Kabalo Baoling va monter contre Ferregola, n'arrivé à moi si on a à Paris, mais on compte un peu parité. Tu vas signaler partout, tu vas tirer ma photo partout dans l'aéroport pour pas bloquer. C'est ça, j'ai dit et je vous remercie.